Ba bonsoir, ba bonjour, ça dépend ya heure ba ndeko na nga bokolanda chaîne na bino ya Mimi Selunga ezala na Facebook ezala na YouTube. Ba ndeko na ngai vraiment naye kaka tokabola na bino mawa oyo video oyo bozomona eh, photo na tie awa ya bana mibale baza bayaya na baleki bandeko mosusu mpe ebele se balobeli yango. Pourquoi pas na chaîne ya Mimi Selunga mwana bato ya Nzambe alobela yango te parce que biso nde toya mingi mpona kolobela makambo oyo ekoki kofongola papa moko mama moko misu. Ba chaîne na biso eza mpona koporter un plus na mabota mpona kotalisa combien na mokili oyo tokoki kofaire attention mpe ndenge nini tokoki kovivre na mokili oyo etondi na mabe mingi bandeko. Abomination ebomi mokili yaya na leki bana ya tata moko ya mama moko basali soni bandeko soki botali video oyo ekopesa pasi nazoloba na mayi ya miso nazoloba na pasi na motema kotala bana na biso bandeko na nga bakoma na ba niveau ya boye. Mama oboti mwana, oboti bana na yo, otikaka bana, oke ntango mosusu koluka, oyo eza mboka ya koluka. Mama na papa baza wana ntango mosusu mpona kotala bana, mosusu fake mosala, toyebi pe te papa na mama soki baza divorce, toyebi te. Tomoni kaka na ba WhatsApp eyindi video ya bana oyo me bandeko toyokaka na biso tomonaka me na kati ya video oyo epesi pasi esisa na posa kolia na posa ya koseka kotala makambo oyo bana oyo basali bandeko na nga eleki na makambo oyo biso mikolo tosalaka donc baza bana bomona bango kaka boye na bilongi bana na batayi na bango ya bomwana me baza batata na bamama bangubu bana mabe bana mabe makasi bandeko bana moko mabe basali soni soni ya makasi soki naoloba soni bandeko eza soni bana oyo basali vraiment eloko moko non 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 bandeko to faire attention to contrôler bana totala bana toteya bana tosololaka na bana tosololaka na bana na biso toteyaka bana na biso tolakisa bango combien vie ezali tolakisa bango kobanga nzambe tolakisa bana kotambola selon baprincipe biloko bana biso bazotala na batelefone dernièrement naote kosala video ka ya baboti to contrôle bana bapibliaki mwana moko camerounaise lelo bana oyo base filme bango moko tokamwe bavideo na bango tose retrouve ese retrouve na batelefone na biso toyebi te nani apiblie ekomaki na maboko ya bato ndenge nini me ndenge bazosala makambo oyo na toilette na bango bazalaki bango mibale bandeko makambo ya soni babandi na babizu bazosala mpena makambo oyo papa na mama bakoli basalaka ti mwana mwasi asali oyo bamikolo basalaka na ndeko ne ya mobali ndeko ya mobali mpe aza ya kokola na nzoto mpenza ya batata donk bandeko na nga baza ba innocent te bana oyo ya des fois mama moko papa moko ozomona bana na yo baa bana mike bayebi eloko te me baza mikolo mpo bana makambo basali oyo ya mwasi akoki kobota na batata ya mobali mpe akobotisa ata bamama epesi mpasi bandeko baza ba innocent te me soki otali bango boye baokende classe bamemi bamishile olobi oh, bana oyo bana mike ba innocent ok baza ba innocent te monde ya telefone internet monde mabe ezosunga eyeli biso avantage me ba désavantage mpe ezali ba déséquilibre ezali ebele ba désavantage ezali ebele to faire attention na bana bandeko na nga. Epesi vraiment pasi. Naa na esengo te ya kotala boye. Po moto asepela na video ya bana oyo faut ozala kaka ndoki. Faut ozala motema mabe. Po omona yango eza eloko te. Na mama nyonso aza moboti ekosala yo pasi. Ekopesa yo pasi. Okomona vraiment que non mokili ya mabe, mokili ekomi mabe makasi. Mokili eza ya kobeba. Bandeko mokili eza ya kobeba, tokangama na Nzambe, tosambela mingi, Nzambe asunga biso. Tobondela mingi, Nzambe asunga biso vraiment. Mokili ekomi mabe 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 makasi bandeko na nga, toteya bana, tolakisa bana nzela Nzambe, tosuka na nzela Nzambe te, tolakisa bana biso verite. Malamu mama, papa, oteya mwana no verite, olakisa ye vie ke mwana ake koyekola yango libanda. Ba parents ebele tosalaka erreur. Mwana yo moko lakisa ye, teya ye malamu, lakisa ye mabe na malamu, oyo kosala te, oyo eza mabe, oyo eza boye, mais totikaka bango bakoma na ba 18 ans, bakoma na 20 ans, mwana akeyeba ye moko. Temps wana se eleki, oyo eza temps mosusu. So olakisi mwana yo te na ndako, yeba moto mosusu akofongola ye miso libanda. Mwana se abeba, abombela yo sekele po mama, papa osola na bana te. Tabu, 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 tabu ezobebisa. Tofongola bana na biso, tolakisa bana. Tala mpenza inceste ekoti kati na famille, abomination oyo Bible ezo condamner yaya na leki. Epesi pasi bandeko na nga, epesi pasi na mawa vraiment na na motema ezozoka. Motema ezanga ya kozoka elela. Motema ezolela vraiment kotala pe video ya bana oyo bandeko. Na moto ekomeli ye balaki amoni video wana. Ah, mitema eza ya kozoka bandeko na nga. Mitema eza ya kozoka. Diable ya mabe. Mokili eza pe na se ya domination ya monguna. Bana baoyeba te ke baosala mabe, baomona yango normal. Baomona yango normal. Nayebi te soki baza bana ya ekolo nini, soki baloba monoko nini, mais nayoki baoloba anglais. Ba mama eza pasi na ba papa bolanda video oyo eza pasi. Tolakisa bana, toteya bana. Tolakisa bana, toteya bana bandeko na nga. Mokili ekomi mabe, mokili ebebi, mokili eza ya kobeba makasi. Bana oyo faut bakabola bango. Mpo na nga faut bakabola bango, ya mobali akende kote mosusu, ya mwasi akende mosusu. Po soki batiki bango kote moko meme basilikeli bango eloko te, po baza su bayaya na leki te, me bakomi ba chéri. Ata basilikeli bango ta nyonso bakotikela bango vide, bango moko bakoleka kaka na kobanda kosala ba acte oyo ya mabe. Po oyo balakisi, oyo basali, baza su bandeko te. Ekomi affection ya kimwasi na mobali, eza soki bondeko te. Ekomi pena mwasi na mobali. Mpo na nga solution, meme l'État azwela bango solution, akabola bango. Oyo ya mobali soki baotia ye na prison ya bana ye, do bakabola bango, bakomi ba danger na société. Mwana ya mobali na ya mwasi meme na bandako ya ba famille ya bato, soki aza mwana ndeko na nga koya te po kobebisa baninga. Baza bana mabe, bakomi ba danger. Mais etake bana eza kaka pasi na baboti oyo baboti bana oyo vraiment eza pasi, eza pasi, eza pasi, eza pasi. Nzambe apesa baboti na bango kimia, po makambo oyo soki boza na bonzambe te, bokoki pe komemela bango pe séparation, bakoki pe koboma libala, babomi pe libala pe libala pe ekufi, ememi pe divorce, po ekoswanisa papa na mama. Soki baza na bonzambe te, bakokoma kopesa na bafoti. Foti na yo, foti na yo, yo boye, yo boye. Ale lobi libala ebebi, bana yango pe babebi so bien bien. Donc Nzambe asunga libota oyo, asunga papa na mama oyo, apesa bango mayele ndenge bakokambela bana opo babimi bana moko dangereux, baza ba danger de mort, baza ba danger na société. Ba danger penza baza bana mabe bandeko bondimela nga video oyo ya bana oyo ebangisi nga ebangisi ebangisi ba bana mabe makasi bana pena mabe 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 merci beaucoup la famille nde bolandi chaîne nde bolandi video oyo nzambe apambola bino bosabone massivement na chaîne ya Mimi Selunga toza wana ka mpona toteyanaka pona tolakisaka makambo ezoleka na mokili efongola biso misu merci beaucoup bisous bye bye.